Ya solo, ndenge kaka toutaki koloba, video na biso ekataki. Esengeli tobandaka poso na biso to mpe semaine na biso elongo na Nkolo. Yango biso nyonso tu elongo tokokota na losambo. Tolanda nani nzembo ya papa na biso Ale Moloko. Komibwaka liboso na Nkolo. Semeni oyo mobimba tokaba yango na maboko na Nkolo. Soki abateli te, babateli nyonso bakosala mosala pamba. Ntango nyonso tu tokitisaka mabolongo na biso, mitema na biso liboso na Nkolo. Nani akoki kotelema bisika Nkolo atelemi? Bien aimé ozolanda biso na Sentinelle, basango tozoyoka na mboka Kongo, basango tozoyoka na bafami na biso, makambo ezoleka na mabota na biso, na bafoye, tokima nango na se na makolo na Yesu. Yango tokiti liboso yango ya nkembo na yo. Ozali bolingo ya solo, bolamu bwa yo eumela seko. Yawe, ondima biso lolenge tozali, tokabola bolamu bwa yo. Yawe, ozali bolingo ya se, bolamu bwa yo eumela seko. Yawe, ondima biso lolenge tozali, tokabola bosantu. Bien aimé, Yesu alinga yo lolenge yo ozali. Ozali bolingo ya Yango toya na mikumba na biso epai na ye. Ye nde akoyeba kokitisa biso mikumba wana. Ondima biso lolenge Basituation tozoleka nango na bafoyer, na bana biso toza na diaspora, partout na poto, wape epai bafacture ezokomela biso, bacharge, makambo ebele, bamosusu babeli mitu, toya nango na se na makolo na ye, ayeba kodécharger biso. Aleluya! Nzambe oyo ayebi kodécharger. Okoki kobetela mutu lisolo, omona basituation oyo ekosila te, me yaka nango na se na makolo na Yesu. Aleluya! Bwayo eumela seko. Yawe, ondima biso lolenge tozali. O oh, Yesu bien aimé, Yesu ayebi yo. Mama, Yesu ayebi yo, ayebi yo. Yaka na mikumba na yo epai na ye, akoyeba kodécharger. Halleluya! Semeni na biso tokaba yango na maboko na Nzambe. Bana na biso bazokende baclasse, bamosusu mpe baza na bavacance. Biso oyo tozosala misala na biso, Nzambe ayeba kosunga. Aleluya! Semeni oyo Nzambe afungolela biso susu baporte, basurprise agréable. Lolenge tozali, boyantu bwayo. Aleluya! Esika makanisi na biso esukaka nde ya Nzambe ebandi. Esika biso tokokaka lisusu te na bolembu na biso, nde Nzambe amimonisaka moto na makasi. Aleluya! Esika makanisi ya bana Kongo esuki, nde esika Nzambe azobanda mpo na kolakisa eke ye nde apesa biso mabele ya Kongo. Aleluya! Oh Yesu, oh Yesu, toye na se na makolo na yo, toye na mikumba na biso, toye na mikakatano na biso, toye na babesoin na biso, baprojet na biso epai na yo. Mama tia foulard, kende liboso na Nzambe, kende koyebisa ye, kende komikitisa liboso na makolo na ye, kende komikitisa liboso na Nkolo. Kaba semeni na yo, kaba libota na yo, kaba bana na yo na se na makolo na Yesu. Toye komibwaka. Haleluya! Oh Yesu, oh le consolateur, oh le secours. Alléluia, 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 Alléluia. Le secours, le secours. Aza secours na biso. Ntango tolembaka ayaka mpo na kosekuri biso. Le roi des rois, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Qui peut se comparer à toi? Qui peut se mesurer à toi? Incomparable, insondable. Alléluia. Toke komibwaka na se na makolo na Yesu. Ndenge kaka naza koloba wana, moto na mokili akoki kokonsole yo te, moto na mokili akoseka yo, moto na mokili akofinga yo. Me ntango toyaka komibwaka na se na makolo na Yesu, apangwisaka biso pizoli, ayebaka basusi na mitema na biso mpe ayaka mpo na kokonsole biso. Kende komibwaka na se na makolo na Yesu, kende koyebisa ye semeni oyo olingi nini asalela yo, semeni oyo mpo na libota na yo, mpo na bana na yo, mpo na foyer na yo. Semeni oyo kende koyebisa Nzambe na ntina na mboka Congo, kende koyebisa Nzambe mpo na barealité oyo tozoyoka, bainformation ya negativité oyo biso to na diaspora tozoyoka na bafoyer, na bana, na mabota, wapi epai nini oyo oza koyoka, sango nini ya mabe oza koyoka. Kende kotika yango na makolo na Yesu, kende kobondela, kende korekomande afin que Yesu asala quelque chose. Bainformation toza koyoka, mai na mboka ya Kongo eza ya kobebisama, bapoison epai na epai, nyonso kaka mpona koelimine, kobebisa moto Nzambe akeli. Haleluya! Oh Yesu, toye komibwaka oh na semeni oyo Nkolo, afin ke yo oyeba kosala komibwaka na se na makolo na yo. Tala bainformation tozoyoka na mboka Kongo, bamai ya kobebisama, bapoison epai na epai, nyonso mpona koluka kobebisa, koboma moto oyo okeli. Nzambe na lola, tala mabota ezokabwana, Nkolo ba divorce, koyokana eza te. Nkolo yo olobaki mobali akotika baboti mpe mwasi akotika, bakozala moto moko. O oh, Yawe, basango tozoyoka, Nzambe na bopito, bato batondi na bopito, bakisi eza te. Nkolo na Afrike, Nzambe tika ete yo ozali le docteur des docteurs, okita mpo na koyeba kopesa baguérison na bao bazangi bakisi. O oh, Nzambe, bien-aimé, kende kobondela, bondela kolasama na Saint-Esprit, bareketi no akoki kopesa yo basango nini ya mabe oyo yo ozo koyoka, oyo basango nini ya negativité oyo oza koyoka na entourage, na baninga, na bavoisin, na banani, wapi epai na diaspora kote oyo tozwami. Basi mabala eza lisusu te, balingi bazala bango moko, bana baza kobima bavictime, mibali mosusu baza kofinga mwasi oyo abali, mwasi oyo abali ye na mbongo, aza kotia ye mal à l'aise, kofinga, kopesa ye respect te. Nyonso wana ezali basango ya mabe oyo toza koyoka, makambo ebele oyo oza koyoka. Kende koyebisa yango epai na Nzambe, kita na se na makolo na Yesu, yebisa ye. Aleluya! O oh, Yesu na ngai, o oh, Nzambe na ngai, semene oyo Nkolo na ye komibwaka liboso na yo mpo na kobondela mpo na basango ya negativite oyo toza koyoka. Nkolo, mabala eza kokabwana, kimia eza te, bana bazobima bavictime. O oh, Nkolo, tala bareke tozozwa, bamama na biso mosusu baza kolela mai na miso, mibali babali bango na mbongo me baza kopesa bango respect te, kofinga na nord na sud. O Nkolo, nzoka yo olobi eke mobali esengeli alinga mwasi na ye, mwasi esengeli azala na soumission, me Nkolo, nyonso wana toza kovivre yango te mpo tozokende na temps de la fin. Nkolo sunga, Nkolo sunga, bana baza lisusu kotosa baboti te. Nzambe na lola, papa, yo olobi eke bana batosaka baboti mpo ete baumela ta molai, baumela ntango molai na se na mabele oyo. Nzambe, kasi bana ebele batombukeli baboti. O oh, Yesu na ngai, tozosenga mawa na yo, tozosenga bolingo na yo. Tala Bakongolais oyo, Nkolo, baza kolela mai na miso, bambula ebele, kokufa na kokufa, bapoison na bapoison. Nzambe na lola, yo nde opesaki Bakongolais mabele ya Kongo. Nkolo, zwa contrôle, Nkolo, zwa contrôle, Nkolo, yo zwa contrôle, zwa contrôle. Yesu na ngai, papa na lola, zwa contrôle, mokokisi na bilaka, zwa contrôle. Nzambe na ngai, basango tozoyoka, bandeko basi ebele na diaspora, Nkolo, ebele baza na mikanda te, ebele, Nkolo, bazwi maladi ya bamitu, ebele babeli mitu likolo ya koumela 10 ans, 15 ans, mikanda eza te, na Paris, na Canada, na Amérique, na UK, wapi epai. Mais yo ozali, oh, le rémunérateur, ozali le consolateur. Yo olobi eke, Nkolo, baoyo ya yo otikaka bango te, bao baza kolela mai na miso, kende kovisite bango mpo batatola eke ozali Nzambe, Nzambe na bomoi. O oh, Yawe na ngai, o oh, Yawe na ngai, papa, topamboli yo, tokabi semeni oyo, yo visite biso, Nkolo, visite biso, visite biso, Nkolo, visite biso, Nkolo, na basurprise agréable. O oh, wana tozokende na suka, tokoki kobondela mpo na bato nyonso bazotia bapiège contre biso, oyo nyonso tu bazotimola mabulu contre biso na moi to na butu, baresistance nyonso oyo ezali koseleve mpo na kobundisa bomoi na yo, bainfluence nyonso, banuage nyonso, bandoto nyonso ya bacauchemar ya bafemme de nuit, ya bamari de nuit, oyo bato ya mitema mabe baza kotinda mibali ya butu mpo ete yo obala te, yo mpe obala, bazotindelo mibali ya butu mpo ete yo oyebaka koswana ntango nyonso na mobali na yo mpo ete libala ekabwana. Tokokende kobebisa yango nom de Jésus. Nzambe, tozokende kobebisa oh misala ya molili ya bamari de nuit, ya bafami de nuit oyo ezoya na butu na nzela na kindoki, na baoccultisme, na bamagie, mpo na kopanza mabala, mpo na kotia baincompréhension na mabala. Nkolo, tozopanza yango, tozokodetruire yango au nom de Jésus. Moto nyonso azobondela na biso elongo, mwasi nyonso tu ya bala azolanda intercession oyo, oyo nyonso baza koya mpo na mvutuma, mpo na kotinda mibali ya butu, basi ya butu, mpo na kopanza mabala, toza kodetruire yango. Totindeli bango bamoto, le fe ekende kodetruire misala na bango. Nzambe na lola, baoyo nyonso mpe baza kotiela biso bapiège, résistance, bamaladi na lolenge na lolenge ya mauvais sort oyo tobengi yango envoûtement, mauvais sort, bamaladi ya butu, toza kodetruire yango nyonso, ya kufa ya bamort subite, toza kodetruire yango nyonso, bahypertension ya batension, toza kokweisa yango, kobrise yango dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Nzambe, tozotatola elonga, tozotatola elonga. Tika elonga elanda baoyo ya yo, victoire elanda baoyo ya yo. Nkolo, tokoki kobelela makila, makila na obieleme, belela makila na Yesu, mpo ete Bible elobi: "Ils ont vécu à cause du sang." Belela makila yeba kocouvrir yo, ekouvrir foyer na yo, ekouvrir bomoi na yo, eke bato nyonso ya misala ya molili bakoya na moi to na butu, bakuta yo te, bamona yo te, bamona yo oza invisible, oza couvert par le sang de Jésus. O oh, Yawe, baoyo nyonso bakoluka biso na moi na butu, na bana na biso, na mibali na biso, bakuta biso toza couvert par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, parce que liloba no elobi: "Ils ont vécu à cause du sang, ils ont vécu à cause du sang." Balongaki na nzela na makila. Tika makila na yo elongisa biso, makila na yo elongisa bafoyer na biso, elongisa bana na biso, elongisa biso. Nkolo, tobima, tozala invisible, banguna bamona biso te, tobombama na se na makila na yo. Makila na Yesu. Oh ya bashaka bakandaraka baba. Ils ont vécu à cause du sang. Balongaki na nzela na makila. Balongaki na nzela makila. Belela makila na ndako na yo. Hallelujah. Balongaki na nzela na makila. Tobeleli makila. Makila na chambre, makila na badouche, makila partout, makila einonde, einonde vie na yo, einonde vie na yo, einonde bana na yo, einonde mobali na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oya basheke bekondola. Merci pour le sang de l'agneau. Merci pour la makila na Yesu. Balongaki na nzela makila. Wana tozokende na suka. Kende koremercier Nzambe wana. Bondela mpo na Sentinelle TV 1. Sentinelle TV 1 ezala chaîne ya référence. Bondela mpe mpo na mosali na Nzambe le messager Proverbe 30 ans bisika azali. Bondela mpe mpo na basali na Nzambe mosusu oyo yo oyebi bango, baoyo bazongi nsima, baoyo mpe bazobundana mpo na mosala na Nzambe. Nzambe alongisa bango. Aleluya. Nzambe, toke kobondela mpo na basali na yo, tobosani te oyo mosali na yo Proverbe 30 30 bisika azali. Nzambe na ngai, tika ete yo outilize ye na nzela na ye, peple na yo bazwa solution. Nkolo o Nzambe na lola, tobosani te basali na yo mosusu mpe oyo bazali na nord na sud. Nkolo, Nkolo, mimonisa kati na bango, baoyo baza koluka elongi na yo, baoyo mpe bazongi nsima. Nkolo, kende komimonisa, zongisa bango na liloba na yo. Baoyo mpe bakweisami, kende kotelemisa bango. Nzambe na bomoi, mpo ete basali na yo, yo olobi eke to se confie na basali na yo, tokoresi, tokangama na yo, tokozala fermi. Nzambe na lola, Papa, tika ete yo telemisa basali na yo na mboka Congo. Tala ndenge mboka Congo evangile eza ya kolala. Papa, telemisa generation ya sika oyo bakoya na moto mpo na kotelemisa evangile, evangile oyo ya moto, evangile oyo ya fe, evangile Nzambe, evangile oyo ya solo, oyo ekoreveye, oyo ekobikisa bato, oyo ekokotisa bato mingi na lola. O Nzambe na ngai, o Nzambe na ngai, tobeleli yo Papa, sala ya minene, sala ya kokamwa. Oza fidèle, le Dieu qui est fidèle, ta fidélité, toza na posa ya fidélité na yo, tomona yango. Oh merci Seigneur, merci parce que oza Nzambe, okotikala Nzambe. Topamboli moto nyonso azolanda intercession oyo, topamboli bino nyonso tu, bamama ya Paris, bamama ya Canada, mama ya biso na Amérique, bamama ebele oyo bolandaka mama Bena na émission na biso tolobi on l'appellera femme. Vraiment tozongeli, soki bozomona biso te seke toza un peu busy, yango toza kolancer appel, tokosala recrutement ya baprésentatrice mpe baprésentateur oyo vraiment esengeli ke baprésente mpe baémission, mpo ke na moment oyo biso toza busy, toza te, Sentinelle TV eyeba kofonctionne. Vraiment topamboli bino baoyo boza na mituna, baoyo boza na baquestion. En tout cas toza maboko polele, mitema polele mpo na koyamba bino. Vraiment tokomi presque na suka. Tika ete intercession oyo erevolutionne bino semaine oyo. Nzambe avisite babanke na bino, Nzambe avisite bino, akonsole mitema na bino. Baoyo bazangi kimia, Nzambe apesa kimia. Baoyo mabala eza pembeni ya kokabwana, Nzambe ayeba kosangisa. Nzambe aleka na koba kopambola bino na nkombo na Yesu nde tomonani à la prochaine occasion.